Et Shalom, j'espère que vous allez bien. Moi, je vais bien par la grâce de Dieu. C'est bien votre sœur Wivine Matino. Naelibino image oyo bozo mona et salamine à Bruxelles. Outa la bandeko, lelo bana oyo tozo bota, ndenge bazali ko se comporter. Alors, nganaye, on a conscientisé ba parents, yo oza parents loko langayi, ozo bota bana, to osi oboti, osi si ko bota, koyebisa yo, nangai oyo pe nazali koloba to sala effort ya koyeba koankadre bana na biso. C'est vrai que na mboka oyo tovandi ya poto bien-aimé, c'est pas facile ya ko combiner foyer misala tout et tout, mais eza vraiment risquant na biso ba parents tant que tozo bota bana tozo pesa mingi espace na musala na ba occupation mususu, mais tozo tiaka na bana te. Alors bana suite tozo négliger bango yo moko moni suite image yango tozo mona suite na bango yango. Suite na bango yango, c'est vrai, tout se bazara plus na kotangi sabana. Eza mabete, faut kotangi sabana, mwana fwa tanga klas. Mais na epo na ebisa, bakisa isu pwen moko, mwana eba nzambe. Na kisa mwana nzela ya bo nzambe. Mwani soy mwana ebi nzambe, azo kende glize, azo soy la nzambe, awokoma na makambote. C'est très dangereux. Oyo bazo sala yango na balabala. Mais keba mkonsupe mwana ya nanda kwa tie ombeli, mwana ya nanda kwa sali mabe moko boye. Pourquoi? Parce que base éducation eza bien te. Pourquoi? Parce que o éduke mwana yo bien te bien aimé. C'est trop dangereux. Mwana yo moko pe moboti. Bien aimé to sala effort. Tala ndenge bitumba, ba jeune garçon, ba nasi ba koli ya mibali, o ba koza ba responsable, o ba roke sala na ba société, to zana ba mboka o ya poto mingi baza na Congo, bazuluka juste ba na ba mboka o pour ba débrouiller vie, pour ba retrouver place moyen de vivre. Hein? Ba zwa même quelque chose par mois. Mais biso ba na nzamba sali biso ngolu, to boti awa, to zo koli sa ba na biso awa. Ce n'est pas que to zo mona pasi ya komi mazemi 9 mois pour que to se retrouve na ba na ya modèle o yo bien aimé. Eza danger pe po na yo o zo talangayi. Ye koli sa mwana, a kei, a tangi, ba gradua, a ju ba doktora mati, c'est bien. Mais a e ba pe nzambe. Eza li garanti po na yo moko pe bien aimé. Ezali garanti. Na kishasa tozo mwona ngo ezo salama. Vi eza tellement pas si ba parent bazo ki makoboko la bana, bazo ko se la bana makamuke, bazo bandoki, bazo ko se la bana makamuke, bazo freni mabota. Pourquoi? Parce que balingi ko se débarrasser na charge ya bana, vi eza pasi. Mais biso na poto a vi eza pasi te. Tozo na ba mwoye nyon so eza kato yuko nori e bana na biso bazala bien. Na tike bino video bo landa bino moko, bo yo kandenge mwana jen garso bazo bete ya zo ganga, elo kwa sali ye banite, me bazo bete ye, tandenge mwa mbali atandami na ebi pete soki akufi to akufite na ebite ye bazo landa mususu azo ki mana ye bazo forcer ko landa ye ba sala mabe. Vraiment bien aimé nga na to zo conscience to zo conscience to e bako préserver ba na biso to e bako éduquer ba na biso to la sa ba na nzela ya bonzambe eza très important na tiki bino bolanda vidéo. Que Dieu vous bénisse. Bien aimé, j'espère que vous constatez vidéo onati eza flouté. Vidéo moko na outi kotia awa sur sujet oyo na tie oyo ya drame na Bruxelles. Nazaya ki obligé kolongola ngo parce que eza déclaré, donc na oyo ko kotia ngo na chaîne na ngai. En tout cas na sindi bolimbi sa bande ko nyoso ba kota ki batali yango, mais beza ki flou et puis ikoma iti na sukate na longola ki parce que ba signalinga ke eza vidéo moko eza déclaré. Donc to, juste tout mon a o ezali na okata ko tia photo te ni son parce que j'ai vidéo moko eza donc chaîne mususu se ko publier en beauté. Alors bolimbi sita mususu bozo mona na zolo ba que na zoti kabino bota la image ezate eza juste na informer bino pour que boye ba o ezo le kanamboka o to fandi peut-être na mboka o bozo vanda ezo le kato e bandenge ni to diriger ba na biso. Voilà, que Dieu vous bénisse. Boula la malamu, nzamba batela moko na biso. Au revoir.